Adonai fo ayena makambo asike koto talomone allez liker, s'abonner, partager, Peuple de Dieu, je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oyo a permettre ngai na bino tukutala lelo na kati l'église oyo na kombo sei les Jourdains ngafani awa toza na quartier Mongafula précisément na commune ya Selembao. Bipai wapi bazala milulu ya kafu oyo ba mama na biso balingi bayengeli vraiment pour la mois de la femme oyo koleka boyete et kosila boyete et babengi ngai la sœur Gate Ntumba naya ko participer na milulu oyo pona kozwa ba image oyo kolekisa na etado oyo likaka mingi na Adonai Info TV et le mona papa na biso docteur militant ozomona awa toza na kati ya commune ya Selembao na quartier Mongafula bipai wapi ba mama na biso bayanga na milulu ya kafu pona koloba kolakisa ba mama oyo bavanda balemba ke ba femme sage oyo babandona mosala na Nzambe ba mama oyo bazo ba déception ba mama oyo bakoma na ba mikakata no parti par là à cause ya libala mama atiki église à cause ya kobota mama abandonné musala za kosala na kati netonga ya nkolo metala ba mama na biso oyo balembi te baza toujours makasi otobengaka ba femme dynamique ba femme dynamique ba femme forte bango oyo bazosangana lelo na milula lelo ya bango ya pasi mpona kotalisa ba mama oyo balemba oyo batika musala ya nkolo boya bino nyonso awa na kati na sei les Jourdains ngafani na commune ya Selembao précisément na quartier Mongafula arrêt Munongo Comme Jésus était à Béthanie dans la maison de Simon le Lépreux, une femme entrant pendant qu'il s'est trouvé à table, elle s'est tenue un vase d'albâtre qui renfermait un parfum de nard pur de grand prix. Ayant rempli le vase, elle répandit le parfum sur la tête de Jésus. Quelques-uns s'exprimaient entre eux leur indignation. À quoi bon perdre ces parfums? On pu le vendre plus de 300 deniers et le donner aux pauvres. Et il s'irritait contre cette femme. Mais Jésus dit, laisse-la, pourquoi lui faites-vous de la peine? Elle a fait une bonne action à mon égard. Car vous avez toujours le pauvre avec vous. Et vous pouvez leur faire du bien quand vous voulez. Mais vous ne m'avez pas toujours. Elle a fait ce qu'elle a pu. Elle a d'avance embaumé mon corps pour la sépulture. Je vous l'ai dit en vérité, partout où la bonne nouvelle sera prêchée, dans le monde entier, on rencontrera aussi en mémoire de cette femme ce que l'on fait. Parole du Seigneur. Oui, mes bien-aimés, pour l'opportunité, merci. Topesi aussi merci na batambusi na biso esika oyo kobana na motambusi na biso révérend Claude Banza ainsi que papa na biso Sami Chiswaka pour la confiance oyo bapesi biso ba maman kopesa 3 jours na basi sur ke bakoto mususu ozwango te il faut kaka ozala moto ayebi makambo ke mwasi aza discriminé te yango bapesi biso topesi bango merci mingi. Est-ce que vous sepeli na bango? Yaya, cher et cher, bâti que l'on 3 jours, bazo mérité ma pauvre, to bête les enlever ma pauvre. Merci na bakabignon sur ma contestabilité. Bakoka fait que le bagnette, le pasteur, bien que vous signez, vous sont au en côté, mais ils ont accepté. Merci. Na kombo ya ba maman, to pesi ba ngou merci. Ndenge tontu kotanga maloba nzambe na Marc 14:3. Tant na biso totala ki na ba papier ndeko o ba pesa ki invitation to ndeko na biso ezaka kat mesika oyo tolobaki to kolobela tant na biso ezali femme pose des actes
peuvent t'amener à la renommée. Alléluia. Moi si salamakambu oyo ekomema yo na botombwami wana lingana. Alléluia. Maloba o bazobela biso na tina ya mwasi. Poto kota na ba définition to kota na matia na biso to lobela na mwasi azangani. Na ba définition ba mesala ko lobela biso à chaque fois que mwasi to yebela ba définition ebele. Mais o biso to tireka na poko lelo to lobela deux définitions. To lobina femme azali être humain de sexe féminin par opposition à l'homme. Moi si azali ekelamu ya nzambe me na mwasi oyo akeseni na mobali. Deuxième définition tozolobela mwasi femme, personne qui revendique ou qui assume une part de féminité en particulier. Alléluia. Mwasi oyo kati na ye azosala kibo mwasi na lokola ndenge kaka na lolenge azali mwasi mais akeseni nani akeseni na mobali. Alléluia. Donc nzamba sali biso na mobali tozali batu oyo akeli mais toza la particularité na biso lokola basi. Alléluia. Omona nzamba akeli biso na lolenge na biso. Nzamba osala ke mobali apesa semence mais mwasi amemango pendant 9 mois et après 9 mois abota. Donc à la particularité na ye au moins on a 9 mois wana mais sous ces actions banier banda premier jour tu 9 mois wa kaba soyi a moi kaka ba soyi fièvre ne fièvre a bela kaka mais on a moi sona malembe au moins on sokola basani a opangusa ndaku azokende wenze mais makambo zo sentir sur ba pesi tata 1 minute a go sungulango mais la particularité à moi si au moins on memi ngo sepe maman wana teka ka fufu ape na fufu na mutu kana zemi wana oyo ezomema ye azoke koteka. Ça c'est la particularité de cet être. Donc azana makoki moko boye oyo ekeseni na mobali mwe bazaka bango nyonso batu. Alléluia. Composé ezali action ya kosala eloko, action de faire quelque chose. Donc nous avons posé acte moko songolo. Acte ezali résultat d'une action opérationnelle accomplie. Donc nazo ezali elembo ya musala moko oyo esalami. Définition, deuxième définition, balobi, ezali la capacité d'agir. Alléluia. Donc, epesi makoki, yako sala likamumoko. Action ezali, ce qu'on fait et ce qu'on peut faire. Alléluia. Donc, action, epesi moto, lolenge makoki yako sala, oyo aksengeli asala. Alléluia. Renommé. La carte renommée, tout le monde a un moment renom. Oui, il a ici réputation. Réputation. Nous avons 3 définitions dans le mot. Nous avons 2 définitions pour nous réduire le temps. Définition de le personnage qui jouit de cette renommée. On a babimina renom baza batu oyo bazo sepela na botombwani. Voix publique, deuxième définition, voix publique qui annonce quelques actions, quelques événements remarquables qui répandent les éloges ou de blâme sur quelques personnages. Ezali eloko
lolenge ya komonana voie publique ya komonana oyo ezolakisa mosala moko eloko moko esalami eza remarquable bongo bazwi mutu wana bapesi ye beloge bakomi kotombola ye akoki kosala yango na ndenge ya malamu to na ndenge ya mabe. Alléluia. Kotomba mezala bandenge mibale. Donc ce tozoloba femme pose des actes elingi koloba mwasi sala bilembo oyo ekotinda ete emema yo na botombwami. Alléluia. Ndenge bana Kinshasa balobaka kosala ko. Mais et ça le parcours moko o esengeli muto kota pour akoma na renommée pour faire poser ma acte mais il faut les kana makambo moko e costumiler o e kotindika ye asala quelque chose mais so ite yaka na mposa te boye pa na sala boye te il faut ezala na nzela moko. Cette femme Marie la sœur de Lazare. Nathalie Mosunga lobi. Mais c'était seulement cette femme oyo avandaki na makolo Yesu. Yesu akei ezaki ndaku na ye epai ya master ne Lazare. Soka tamboli azongi Betani rendez-vous na ndaku wana. Alela wana. Papa na mwanda bilo. Kuna ya moi sécurité et bandakala pour Yesu ndoliaka kuma. Moi sécurité, insécurité bandakala pour ba juif ba ko tata na ndenge ma poison. Amen. Alors oui, abako kata destiné ava. Babi croate ali poison akendeka. Atalinga mona ngo mega ko ta tsungu. Apona kinda kuwana. Ando lela ka wana. Atambola tombola zungi wana. Bongo mukolo mususu cette femme Yesu ayena ndaku na bango. Aye pa muninga ni Lazare. Marthe ndekone azalaki wana. Marthe musani zaki kolamba. Aye ke soupe Yesu alela angam na simbango. Et puis jour on a besoin Maria lambaka. Te Yesu ando se balo kwa Maria ya Marthe. Po mingi mtando lamba. Donc ma malata ba sa pe mabete. Mais le to betel solo Marthe ya Marie. Balobi Marie jour wana. Marthe okunda na mundo samsala. Maralobi. Yesu, okoyesa Marie. Mamyo sukanga na salaka. Marako yate. Asali sangata musala. Banda vanda kikaka. Alléluia. Atali Marthe lobi Marthe. Ah, kuna lobaini simoyo so yebaki a Yesu am Marthe elle makambo mwasi azosala. Cette femme a choisi la bonne part qui ne jamais ôté. Et si dans le mois tu vois un parcours yaya à continuer à nzela. Quelle défense. Nous continuons à défendre kaka. Yoka parcours. Yaya, pour que nous liboso kuna fanda na makolo wana yaya. Fanda pour yem taïbi ko défendre. Merci. Yem taïbi ko défendre. Alors bien, yo yebi ni comment sur ça là. Elle a choisi la bonne part. Yaya, yo pa na makolo nani? Hein? Tu dois biso ba maman. O kaka maman avana na makolo maman ba. Maman mtasimbe na libala na okili solo moko mobali abeli akoti na mama yenu batali ba moni ni chopo na yi et bébé on est cirrhose balobi aller biloko mo lokwa poison et comme toxique ba famille ba bite totalisa ba ketalisa balobi zakala ha donc maman uta kikwita fanda simba libala mwana soka landi mama tula kuna atuli Maman tout la kuna atuli. Papa lia zakalaka enfin et kangi masolo. Maman simbi li bala ndenga sepelaki menakati et boti poison. Mobala ke mama yemu. Moi sur vandi si li bala ne po vandi na makolo nani ya mama. Wana mama tata na mboka bani ne bimi kitoni super ne réel ekene na mboka ekene na kikwi mama zwa po yebi ke mama yemuta fana na makola mama muta simba libala nanga mais mobali abomi mobali
Et comme poison. Zakala esalaki nango mobala linga ya linga koyoka ba conseil ya batute et sali esimbaki menakati bon kwani avanda na makolo mama ya ovana makolo nani ofanda na makolo nani mwasi oyo afandaki na makolo akomprendre le bien Yesu alobaka na ye. C'est comme si ma solo azobetawa etika la suko beta mate. Ya lelo ifo na fanda na yoka bien. Yes. Yesu bi se maso ezozwa lelo etika la ulungwa te. Etika ulungwa tata ndeni. Autambola na Yesu. Azokende na Yesu afandi na makolo. Eya esengeli na biso kofanda na makolo ya moto mpona koyekola. Jeune fille aime son atala makula mama bino ko ofana. Emo ko fana makula mama izali mama makamo malamu na makamo mabezali. Makamo sifu fana na makolo asia mutu pozwa boyebi ko ezakati. Ya biso nyonso ko fana na makula matuboko. So fandi te ya yesimba te. Il faut sala na mutuboko ofana kana makolo. Cette femme avait compris. Nabi mwaswa yeli ba sekele amesana ko vana na se makolo yango pe malase sengela kati yango kaka akita na se avec na signe vous voulez mais vous ne m'avez pas toujours. Elle a fait ce qu'elle a pu. Elle a d'avance embaumé mon corps pour la sépulture. Je vous le dis en vérité, partout où la bonne nouvelle sera prêchée, dans le monde entier, on racontera aussi en mémoire de cette femme ce qu'elle a fait. La parole du Seigneur. Amen. Mes bien-aimés, tolingi to interpréter un peu parole o bisoto tangi. Tango tozo tanga parole oyo, tozo mona ete Yesu Masia azalaki na mboka oyo Betani. Et tango azalaki na mboka oyo Betani, azalaki précisément na ndako ya Simon Lépreux. Et toyebi biso nyonso ete na Israël, moto oyo aza na lèpre akozala ensemble na batute. Et sengeli azala en dehors ya camp, azala hors du camp. Parce que lèpre eza maladie moko eza contagieuse. Soki osangisi mutu oyo aza na lèpre na batu elongo, batu ba ozala contaminé. Et assurément, lokola Yesu Masia aza champion ya toute catégorie, abikisaki Simon Lépreux o. Raison pour laquelle bavandaki ensemble autour d'une table. Et bongo tango bavandaki bongo mes bien-aimés, ezaki mwasi moko na kombo ya Marie de Madela. Au fait, kombo ne ezaki Marie, mais azui Madela parce que ville o ya zaki kovanda kombo nango ezaki Madela. Alléluia. Bongo mwana mwasi oyo eloko oyo asalaki tango amoni Yesu avandi pe na Simon Lépreux wana na ba disciple ye akamati parfum balobi ete parfum oyo ezalaki parfum de na ezalaki parfum moko ya grand prix ezalaki ya motuya makasi koleka. Bongo mwana mwasi oyo akamataki parfum afongoli yango et asopi yango na mutu ya Yesu Masia. Alléluia. Mais bien aimé, mwana mwasi oyo a changeaki atmosphère ya ndako ya Simon Lépreux. Comme mona kaka ndenge asopaki parfum oyo et atiaki solo moko ya kitoko na kati ya ndako ya Simon Lépreux. Mais bien aimé, il faut qu'on saisisse tango mosusu ba opportunité. Eza na ba opportunité mosusu ce qui est commis ko raté yango te fo simba yango. Et la ligne koloba na ensemble ete Marie de Madela oyo soki totali vi na ye azaki femme moko pit, azaki ndumba, azaki mwasi oyo azaki okende na batu nyonso, azaki kotala te. Et na kati ya kivina ye ya kibondumba wana me bien aimé endenge azwilaki pe parfum na ye ngana yo toyebi te.
mais Biblia etalisi biso ete mwana mwasi oyo vi na ye ezalaki ya malamu te, mais andimi kozwa parfait oyo ya motuya makasi kosopa ngo na mutu ya Yesu Masiya. Mais bien aimé, bongo ba oyo bazalaki nzinga wana ebesaki bango libaku. Nalingi nayebisa ndeko moko na kati na esika oyo kotaka mutu oyo aza na gauche na yo te, kotaka pe mutu oyo aza na droite na yo te. Toyaki mboka mutu na mutu ayaki na ngonga na ye, mutu na mutu ayaki na mukolo na ye. Même ata ba mapasa me bien aimé babimaka mbala moko te. Yango wana kokomparaka vi na yo na vi ya mutu mosusu te. Alléluia. Soki Nzambe asimbi motema na yo pour poser acte moko me bien aimé, kotala ndeko na yo te, kotala leki na yo te, kotala pe entourage na yo te, ni mobali na yo, kotala ye te. Mwana mwasi oyo malgré ba vie na ye oyo azali komema, mais bien aimé akamataki parfait oyo ya motuya asopaki yango epai na Yesu Masiya, na mutu juste ya Yesu Masiya. Bongo Yesu alobi ete tango bato oyo bazali ko murmurer, bato oyo bazali ko bouder, bato oyo bazoloba ete à quoi bon cette perte, Judas yebaki te. Judas alinga comparer Jésus na parfum, alinga comparer Jésus na ba pauvre. Nzoka Yesu aleki ba pauvre, Yesu ali kolo makasi. Alléluia. Abi à quoi bon cette perte? Tokoki kozwa parfum oyo, tokoki koteka ngo, tokamata mbongo topesa na babola. Yesu alobi ete bozalaka na babola ntango nyonso bosalaka acte oyo te, poni bozo kosinquiéter. Mais bien aimé, eza na bandeko mosusu na kati ya lingomba ye apesaka na ye te, mais musala na ye contrôle, ye bapesa ye affectation, ye bapesa ye affectation ya contrôle. Musala ne kokontrolaka bato, kotalaka bavie ya bato. Nzoka nde eza biloko akala. Et même na bandako na biso me bien aimé bisika oto ali kofanda, bisika oto ali kofutela, na ba famille na biso, vi na yo esengeli otala Nzambe na yo, oya kela yo, oya benga yo, oya sala yo mwasi, oya pesa yo libala, oya zot sala ete yo bika na sena moi oyo. Yango na kotaka batu te mama. Soko lingo poser acte moko oyo Nzamba cheo na motema po sala ngo, kota ndeko na yo te, kota pe baninga te. Mutu na mutu ana tango na ye. Et soki Nzamba linga saela yo likambo moko me bien aimé, aotuna mutu ogo vai na ete. Yango moni ete eza na bato ebele bazaka obstacle po na bato. Olingi o avancer, olingo sa likambo moko boye, tika na yo kaka. Po nini kosala ngo? Kosala ngo te, tika kaka. Mais bien aimé, soki Nzambe asimbi motema na yo, yaya sala ngo na motema moko. E Nzambe asepelaka moto oyo azosala acte oyo, azosala acte moko ya foi na motema na ye mobimba. Bongo eza na makambo misato oyo me bien aimé, soki omoni yango ezoko wumela yaya sele yango na offrande. Soko osambeli omoni ke Nzambe azosala eloko moko te, omikitisi osimili epai na Nzambe, omoni azosala eloko moko te, kende na offrande e Nzambe akosala. Alléluia. Mais bien aimé, nalingi napesa témoignage oyo. Lokola mwana mwasi oyo ayebe kokamata parfum oyo ya motuya asopaki yango na mutu ya Yesu, e Yesu alobi ete acte oyo asali ambome corps nanga déjà avant na kufa. Yango nga na pesa témoignage oyo me bien aimé, na sepelaka mingi ko pesa témoignage oyo ngai moko Solange na vivre ke na pesa témoignage ya bato. Alléluia. Tant mususu yo vandi kati na sika oyo wana problème moko ewumeli ozwa nango solution te. Tant mususu oza frappé na stérilité ozwa nango solution te. Nalina yebisa yo ete osala ba prière musu ebele maintenant no comité poussana encore
Tant mosusu omikitisa na lolenge belé pa ina nzambe. Maintenant omikitisi malamu te. Na yebisi yo na pokwa na lelo. Pusa na ko. Tant mosusu nako sambela, nako mikitisa esimbaka te. Maintenant yeko yebisa yo na pokwa oyo. Poser acte oyo a donné. Et soki osali yango, nzambe na lola opambola yo. Alléluia. Mais bien aimé, il n'a pas sa témoignage. Na yebite pourquoi nzambe alingi na loba yango. Tant musupe ko zaka na yo. Alléluia. Mais bien aimé to balani. Tant to balani boye mabote eyate. Bongo nazaki na arche du ciel, ezaki na baninga o tozali ko sambela na bango. Esika moko. Tozali na ba on équipe intercession. Baninga na ba oteka na wenza mola. Bakola ki penza. Ngana zaki leke pa na bango. Bongo baninga wana me bien aimé. Musana bango ko sekaka ngai. Ko sekaka ngai mikolo nyonso. Soki na uti classe na ISP Gombe. Na lobino na ya na mola na somba moi eloko. Comme ça na ya na ndaku na lamba. Potolia na mobali. Me bien aimé. Na ko somba biloko wana. Na ye na ngona ndaku na lambi pe. Me biloko wana za okitate. Alléluia. Biloko wana za okita te. Ezali ko tungisa motema na ngai. E bongo mukolo moko to ye na kati na Lingomba. Ezaki mama pasteur moko Brigitte Masamba. Ayepe atei makambo ya Isaac. Lela atei makambo ya Isaac. Na maboko na ngana lataki bague moko à 3 couleurs. À part bague alliance, nazaki na bague moko à 3 couleurs. Alors tango atei bongo sur place. Ngana telemi na bague na ngawa na yo pesa. Na moni pe aussi apôtre Théophile yepe aye na chaîne musicale na ye. Et chaîne musicale wana je me souviens encore. Mutapesa qui est grand fou. Asala kanaye, ateka kanaye, mais akwa kopesa dimite. Akwa kopesa dimite. Nzoka nde dimi topesa ngo poto mfwa misaba pasteur te. Mais topesa ka dimi mais bien aimé pona to pambolama. Alléluia. Ngana sala ka so na zwi dimi nanga na opesa mobali nanga ite po aza pasteur nanga te. Na ya kopesa ngo na maison du trésor. Soki na besoin ko kabela ya nanga révérend José na okabela ina ndenge na ngai. Na okamata dimi na opesa ete. Na okamata pe dimi na opesa papa teote. Mais na roya ko tika ngo na maison du trésor. Yangwana soki opesa ka dimi te. Mais bien aimé, ozoko miboma petit feu. So opesa ka dimi te. Tant mususu salaka na yo, otekaka na yo, odefisa pe biloko na yo. Mais soko opesa ka dimi pa ina nzambe te. Mais bien aimé, ozoko miboma. Ozoko miboma. Topesa ka dimi pour na revoir misaba pasteur te. Topesa ka dimi nde en retour nzamba pambola biso. Yangwana Biblia elobi ete soki opesi moko na zomi bomeka ngai so bomona ngai na ofongola malinisa ya lola te. Yango eza très important maman. Zana attitude oya opesa. Elle m'arrive des fois na ndaku me bien aimé. Mutako za la sengite. Ozana mwe loko na ndaku o loso, o madesu, o ba ai, o ba pilipili, ba tomate. Yaya kabango. Alléluia. Et soki okabi yango ata muke kaka. Nzamba yebi eloko musu e okota. Les expériences oyo nga mama na sala. Soki osombi ba vivre frère, bokotisi yango na ndaku. Mais bien aimé, soki okabi ata likoso te, okabi ata kotisi te, ata poisson kabi te. Yaya mususu ekota te. Mususu ekota te. Yango na nzambe aza na bandenge belé apambola biso. Abraham apesaki Isaac mwana kaka ye moko ya motuya. Et ce que ezalaki na ba couple mususu nde bitumbe kweya na kati ya ndako. Bongo bazokenda mwana boye po a sacrifier mwana ngo. Mwana ngo azoloba mais tomoni bakoni, tomoni moto boye. Wapi mbeka oyo biso topesa.
zala kimia mais lera linga sala kaka akata mwana boye voeleli nzambe amonaka me bien aimé eloko ni oyo motuya oyo pesa epai na nzambe oyo nzambe tango avandi boye azokanisa mwana nga Antoinette mwana nga Charlotte apesa eloko moko songolo epai na nga oyo etusha oyo esimba motema na nga eloko nini oyo nzambe na pokwa oyo akotanga yo ntango mosusu okoka kosala yango te ntango mosusu ozala na makasi wana te me na ye nayebisa yo na pokwa na lelo mama zala na makasi wana alleluya zala na makasi wana me bien aimé eza na badécouragé rebele epuis soko olingi osala eloko ya bongo koloba ngo na mutu te soko olingi osala eloko ya bongo na kati ya lopango na bino bofutelaka esika bovandaka koloba na mutu te eza na mutu mosusu aza na famille te ntango azoya kosambela awa ntango azoya na lingomba awa ye nde ndeko na yo alleluya ye nde ndeko na yo e soki opesi eloko epai na ndeko na yo mutu mosusu ayeba te e bibili elobi yango soki opesi na loboko ya mobali oyo ya mwasi esala nini eyeba te alleluya nzambe wana me bien aimé aza likolo nzambe wana me bien aimé atikaka biso te amonaka biso malamu ntango mosusu oza na problème moko osambela ogena omata na mangengenge okende na intendance me ozwaka solution te me na pokwa oyo mama nzambe alobi nayebisa yo ete meka ye na done meka ye na offrande eloko oyo oza nango omonake eza motuya mpo na yo pesa yango epai na nzambe ntango mosusu oza na bana basilisa classe me misala ezali te okoma kolobela ya solo nzambe amonaka nzambe ayokaka to ayokaka te me bien aimé mwana mwasi oyo soki alobaki atalaka nde bato bazali kosindigne ntango mosusu elinga ozala blocage mpo na ye me nzoka nde kopesa epai na nzambe esengeli omipesa yo mobimba epai na nzambe mwana mwasi oyo me bien aimé azalaki na bademo na kati na ye nzoka nde na kopesa epai na nzambe aprofitaki na occasion oyo mpo apambolama mpo akangolama yango lelo nga na oteya ye alleluya yango lelo ngai mama Solange na oteya mwana mwasi oyo eza acte ya malamu yango na soki oza na besoin opambolama soki oza na besoin omona loboko na nzambe Adonai efo ayena makambo